Baimage oyo bato bazwi eza bato bayaki na idée. Merci mpona bango mpo batondisela ye mpe kaka Fally, babakisela ye Fally nombre. Bayaki na idée déjà kotalaka esimbi te, bafilme mpo basala bongo. Bozwa mpe baimage ya 16h, 17h, 18h na entrée ya Fally, botia te. Quelque part, faut toyeba mpe là où il y avait plus de 120 000 personnes, organisation ayaki bien. Oyo akovanda na kiti, avanda na kiti. Oyo Fally telema, telema. Oyo Fally aza na pelouse, azalaki na pelouse. Et c'était beau le jour là. Moi, je pense que na beauté, na organisation, na mamino, c'est ça meilleur stade depuis Congo ezala Congo. Parce que lelo tokomona bacongolais ki motema mabe pro max, bazocompare concert à 2002, 2022 ya Fally na concert ya Wera, vieux na biso Werrason, 2002, il y a 20 ans après. Je pense que même vieux na biso sofa bando obeta stade ana makambo ebele, faut corriger na bacompare concert ya Fally Ipupa na concert euti koleka le 30 juin. Police na biso, monsieur le juge, bamagistrat, biso na bino tomona te ke bato basala bavideo na bamachete mpo balobake papa, mama, bomba mwana no na ndako oyo akoya na stade. Obongo soki ezalaki na bato mpo bazalaki mal intentionné bayaki, c'est pas pour rien. Fally a payé pour 2500 policiers, ils ont eu leur cachet, papa. 2500 policiers na stade, c'est par rapport à tout ça. Mais aujourd'hui, il y a eu de morts au stade. Avant boya mpe na baorganisateur, mais bosala mpe enquête na bavideo tomonaki eleki. Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa, bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala bareservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Donc ministre azwi langage ya balabala. En tant qu'un homme d'État, voilà, en tant qu'un homme d'État, lui aussi ne pouvait pas se comporter lokola biso bato ya internet. Parce que après, il a dit, l'organisateur ata kimi wapi tokanga ye. Moi maintenant, moi ezalaki na malobane. Mais après, c'est lui-même encore qui dit, tomoni mutu moko ta kufi mpo bagifle mbata to mpo babetaki grenade to babetaki nini, bato bakufi na étouffement. Mais soki bato bakufi na étouffement, ozo accuse nani? Mutu mosusu alongwaki na ndako nde mpo alingaka Fally, mais il était déjà malade. Mutu mosusu mpo aza malade te, mais Fally aza grande star, non? Amoni kaka Fally, émotion esale, Fally akoya, akufi. Na minute wana okanga nani? C'est-à-dire bainvité baobeta, baolongola bastructure ya podium. Déjà, il y avait un souci, balumière nyonso eutaki France ezikaki na stade. Tout le robot bomonaki wana epelaki te. Si, si. Donc ça veut dire que basalaki recours na plan B, balouer, babakisa balumière na Kinshasa. Ndenge wana babandaki kobakisa balumière wana mbango, omoni ke même écran géant ya podium epeli kaka na dernière minute. Bandeko babolingo, yokelanga eloko oyo. KLP Distribution Shelik Kulapa eye société KLP Distribution oyo ezali spécialisé na distribution ya baboisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin mpe misusu. Bazali koteka baboisson non alcoolisé lokola coca, fanta. Oza mobimba. Ezwami awa na l'Île de France oyo bazali kosala distribution partout, mingi mpenza awa na l'Île de France. Livraison ti bisika nyonso okolinga, oyo na salle de fête, oyo na ndako, oyo na dépôt, bisika tout okolinga. Oza mobimba, benga bango na nimero oyo: 068 54 17 740. Société KLP Distribution chez Luc. Kulapa yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique mpe non alcoolisé. Eyokani. On a vu notre général Kassongo, que je salue, un monsieur que je respecte beaucoup. Oya Tsenga Batu Yemoko, patron à la police à Kinshasa. Il a fait la Boya promotion sécurité du concert. Kozala. Moi je pense intellectuellement lelo pour bapesa stade wana na artiste monene lokola Fally, barespectaki banorme, bakende hôtel de ville, bazwi baautorisation, bazwi baautorisation ya nyonso, c'est-à-dire gouvernement na biso aza responsable na oyo oyo asaka oyo akimaki na killer, akimaki Kofi komo ezalaka nani? Nayebi eza. Petit nanga mokusu oyo Bakali, Bakali asali vidéo pour dire que notre azosala nani? Bakali, Bakali azosala analyse ya concert à stade, azalaki te. Mais congolais motema mabe na nzunzu, congolais wana ngo Nde nayebi mona te. sango, Ça veut dire que azalaki ozalaki na te. kati ya stade te. Bakali Investigation te. nayebi so Ndenge nzunzu congolais aza nango. Alati soutane yango na wana ye. ye moko omona mpena congolais aza nde na visa te, na passeport te. Koluka Mo se retrouve na bavie. Grèce. Bana Kin, bana ya Poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na bakondition ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali: cuisine, salle de bain, chambre joli kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu koloba te, mpo ata mikate ekwei, okolia yango joli kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bakantine eza te, mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde izini ya Régie des eaux ezali. Mpo soki mai kaka ekei, bazali na réservation ya mobange nango awa, mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali même na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115, quartier Adula, na commune na Bandalungwa, référence église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI, nyonso pepele neti kaka na film. Billet likolo, bato tu bakoti, moto aloba ezalaki gratuit par rapport à quoi? Soki sponsor asombaki babillet mpo akabola baconsommateur na ye bakota, ça c'est pas le problème. Tomoni bachiffre ebimi ti presque 1 million de dollars que Fally encaissé. Congolais lokwaka motema mabe na so babiki tolandele mpo tobenda ye soki mbongo quoi. Fally est bien entouré, papa. Fally nde aza na eloko nini faut approuver biso? Etikalaki stade abeti, botangelanga mosusu bavi wana babeta Bercy quand c'était 11 000 places. Fallait kobeta Accor Arena. Moi je dis, fallait aza capable asalo bavi basate, c'est-à-dire chaque année abetaka Bercy même deux fois. Accor Arena wana. Asa la vidéo na page ndenge non, lobi dans na parka Gombe. Tout le monde nzela côté là. Lelo fallait azui vidéo asabi ke bon. Ba warrior, lobi dans na parka Gombe, nazo senga bino nyonso boya po bolakisa, bo témoigner mambo eleki na stade. C'est le parquet, il faut comprendre que jour wana, omona ba ba boya bakota na stade. Bon, il y a 150 000 personnes liboso parquet et puis bon, on a liloba moko dans ça. Il faut juste à poser question, bon, on va répondre tant qu'il va témoin. Mwana na mwana bendana, mwana mwana bendana, tangu ifweni bayaya. Yo moto olingaka kokende mboka États-Unis na facilité na nzela ya DV Loterie oyo ebandaki déjà depuis le 5 octobre ti le 8 novembre 2022, esengeli obeta DV Loterie mpe ozwa mbala moko. Tala esika esengeli obeta DV Loterie na yo yango oyo: na Fondation Caprice Garçon Modèle. Okobeta DV Loterie na yo na assurance nyonso na 5 $ ya pamba, sans passeport. Soki kaka ogagner, yeba ke awa prise en charge ezali assuré na niveau ya deux fois te. Eza makambo te ke okota bajeûne, prière. Awa ezali obeti DV Loterie, lobi résultat ebimi, ogagner mpe oke na États-Unis, omoni mboka ya Joe Biden. Adresse eza nango mosika te: Fondation Caprice Garçon Modèle ezwami na avenue Kikwit numéro 53, croisement na chaussée de Kimwenza, référence Ange Michael, ex Mateta, na komi na Makala to mpe mpe okoki kobenga bango na nimero ya telefone oyo 001 202 4835. Oza mobimba awa na Fondation Caprice Garçon Modèle. Balobi e jouer et gagner, c'est possible chez nous en un clin d'œil. Eyokani. Kibondoki eza buzoba, naki motema mabe eza buzoba. Na ye moko mpe Fally para na raison, nayebi te ki aigle ne mpe eleki kata ye zoba wana, eza kibuzoba ti. Boza nano na baorchestre, boya kobeta stade ofele ti nde tocompare na Fally. Comment esike bato baolinga kobetama? Et puis congolais wana problème, même basala oyo babeta na poto, à part vie nanga big cop Werason. Wera nde batika kutu, ata Wera alobaka, walai totika Werason alobaka ye, ata omwaka oloba. Mais tomoni bavideo ezocircule oyo wapi bato bazolakisa biso mwa vide moko boye likolo. Mais déjà il faut naloba, eya na don moko congolais azalaka nango ya bien, asala oyo eleki badon nyonso na monde, bayeki motema mabe na likundu. Je te dis que jour basalaka likundu na motema mabe, bameka yango na epa bacongolais. Nauti Paris, nakokende Bruxelles, namona bango, tosolola masolo. Nakoma na Bundese, balobi kende na tamtame, na tametame, yokofanda na nyekese aneo neo tamtame aneo. Dibidibidibidibi esra yo na naniene yo lelelelelelele tam tam yo na nanie. Nous, c'est la compétence. Et chez nous, du luxe et de la présence. Wifi au bord, c'est la classe. Ton coin d'Avutuka, tu es à l'aise, pépère. Dans ton cos, mais surtout, chez Tam Tam Voyage. Aneo neo tamtame aneo, kumba biso na nzela lola aneo, evandeli ya kwire aneo, wifi ya bore mela lola. Bato lokola biso, bato tu kaluji, ntango tozoya na Tamtam Voyage, c'est la classe. Eh, ça c'est comme Wenge Big Family. Neo Tam Tam, il n'y a pas deux, le seul. Je pense que quelque part, moi, incompétence, il y a la police, et puis la police a créé, à, ordre, m'a créé avec moi des ordres vers la fin. Mais de ceux-là qui ont payé des 10 000 francs pour rentrer au stade. Ah, na Aza na billet, billet, na na ye, bracelet, il y a 2500. Mais pas quand on a stade, a foutu sous 10 000 à la police. Bozi orgueil, bolati et tout. Et comment moment moko, et les organisateurs, entre guillemets, les producteurs, bah, souci, ils allaient belé dans le stade, mais un moko, ils voulaient se balader dans le stade, batali kondi bazolanda ye, mais nayebi te so mpona ye ezalaki honneur, et puis il vient là pour poser maintenant des questions, yo oza na badge. Non, c'était pas son boulot. Papson Makungi, omoni Ken Biana aye yo olingi oya te. Nathalie Makope. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Makizembe. Ah bon. Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Voilà, mbote bandeko balandi ya film na film nyonso, c'est votre humble serviteur Valdi Tambo. En tout cas, toye nde nayebisaka bino maintes fois, biso toyaka so makambo ya kolobela ezali. Après avoir kosala batour na baparcours na ngai, ville province de Kinshasa, na bapele oyo bobengela ya ngai vraiment, nazwi na bino ingénieur Alex Mboma, nazwi ye. Mais avant na présenter bino ye, botikaka na saluer mama Lisette Lokangeli Foko, une femme pas comme les autres, na ye mei l'exécutif Kevin Bonioli, l'ami intime de l'aristocratie et l'ennemi juré de la pauvreté. Napesi yo mbote esika ozwami. Pourquoi pas ye mei bandeko nyonso basangana bo na kati ya restaurant Yolo ezo na Dallas, epai ya Maréchal Souveye sana, bandeko basangana bo na kati ya restaurant Business Class, epai ya Boss Placide Ebio. Nabosani yo, toza bo na kati ya Kinshasa, papa Firmin Matote, mama Igete Mulumba. Mulunga napesi yo bambote ebele. Soki Ose Mokulu qui est derrière la caméra, oza na moral monanga nayaki kofungola champ pour commencer notre communication indirectement. Je vais saluer mon invité po tobanda ngo masolo. Bonjour Alex Mboma. Bonjour Vali Tambwe. Bonne santé. Santé kitoko nde ozomona. Ingénieur Alex, bato babengaka kaka mpo na yo, bato babenga to ya kosakana te. Donc lelo tokosala bongo, babengaka na journalisme analyse du contenu, du contenu ya nini, ya lisolo ya stade de Martyr. Ezalaki bongo événement oyo wapi ozwaki temps mpe ya kosepumone mpo olobela trop, surtout na micro na nga. En tout cas, nde balobaka la fin justifie les moyens. Tomoni oyo epesaki, nayebi te na résumé nini osali mpo na stade de Martyr ya concert ya Fally Ipupa. Déjà, merci beaucoup. Na naki opesa mbote na yo Valdi, na Ken Piana, na babone nyonso ya fimbu na fimbu, na bato nyonso balingaka la bonne musique, et puis na baartiste musicien nyonso ya Congo. Donc plus rapidement, soki il faut naloba sur mambo eleka ya concert ya ndeko na biso Fally, nga naloba ngo na deux volets. So naloba ngo na ndenge na biso bacongolais, na ndenge ya mame mame ya Kinshasa, concert elekaki très bien, vraiment ezalaki très bien. Bon voilà, mvula ebetaki te, parce que je pense qu'il eyaki souhait ya biso nyonso, mvula ebeta te par rapport à badétracteurs et tout. Stade etondaki, eyaki plein, yango mpena tobanda olinga. Donc na côté na biso bacongolais, c'était 10 sur 10, concert elekaki bien. Voilà, encore une fois, Fally, kombo na ye komami na cour de, aza déjà grand, mais komami na liste ya bagrand oyo babeta stade, parce que yango nde eza grand libulu oyo toza nango na Kinshasa. Très bien. Mais soki nalobi, naloba côté professionnel, mwa basouci eza. Avant tokoma kota basusi wana, obi stade etondaki, mais tomoni bavideo ezocircule oyo wapi bato bazolakisa biso mwa vide moko boye likolo. Mais déjà, il faut naloba eya na don moko congolais azalaka nango ya bien, asala oyo eleki badon nyonso na monde, bayeki motema mabe na likundu. Je te dis que jour basalaka likundu na motema mabe, bameka yango na epa bacongolais. Congolais aza motema mabe na likundu. Et puis je me demande, mambo oyo bacongolais basala, c'est pour gagner quoi après? Olanda mpe omonake moto, bato basali mambo wana, Fally ayebi bango te, baza mpe bamusicien te. Parfois musicien oye alingaka, ayebi mpe ye te. Donc aujourd'hui, j'ai fini par comprendre que même mambo bacombattant ezwaki ampleur na poto, c'était à cause ya bamotema mabe ya congolais. C'est-à-dire moto alingaka vie na biso Werrason, moto alingaka JB, kobomana na bango, oyo amikomisi combattant mpo empêcher JB asala eloko moko, oyo amikomisi combattant mpo empêcher oyo asala eloko moko, ti ezwi mpe ampleur. Voilà, lelo ekoma nde ekoma okoma. C'est très méchant de leur part. Yo oyebi ke biso toyaki na stade personnellement depuis premier jour, mercredi, babandi komonte libenda liboso ya podium. Toyaki na stade toujours à concert, stade ezalaki plein à craquer, sauf que biso nyonso toyaka na Kini, toyebi ya de ceux là balalaki na stade. Eza na baoyo bakomaki stade depuis 7 heures du matin, c'est tout à fait normal. Ekomaki na heure moko, à 20 heures déjà, bato bakomaki koluka babima, bakende na misusu baka na babibwa, misusu bazalaka na bacité maa Mobutu, fo deya kobima mpo bayebi ke biso tomonaki ndenge ezalaki, transport ezala pasi, embouteillage ozala. Nga na oloba awa, nabimi na stade presque na 20h30, mais mpo nakoma place nagalaki voiture na nga, c'était un problème. Je suis moi je suis sorti du stade à 23h30, t'imagines? Tobimi na bino ti nakoti na mutuka oyo, tobima ele, nakotelaki, tokomi kuna, embouteillage, bloqué, balobi o te mpo bima aire à Huilerie. Je suis resté dans la voiture jusqu'à 23h30 pour nabima libanda stade. Ce qu'on pose toi de question, bato balongwaki stade peut-être 23h. Généralement, toyebi ndenge ezala, baoyo batikala na stade eza baoyo baza na KV, na Kasavubu, Bandal, zone ya Kinshasa et tout, ils sont proches, akozonga makolo. Mais bandeko na biso ya Tshangu, babibwa, bambinza ozone, bambinza ipene, c'est-à-dire il fallait babima avant. Et puis Fally ayebaki mpe ke ekoma moment moko stade bato bando bima. C'est pourquoi monika bando aussi sa banzembo te, il voulait quand même na mwa temps wana pusa matin dia podium na retard. C'était prévu amata na podium soki stade etondi. Stade etondaki déjà, bagradin nyonso etondaki à partir ya 14h30, 15h ezalaki déjà plein. Mais vu côté technique eyaki na mwa basouci, esali ke fallait amata na podium na 18h30. Donc fallait sikoa banda kosala banzembo pour que au moins, parce que ayebi nde mambo eleka na stade. Donc bastade kuta bavie na biso ebeta kala, à l'époque kuta ezalaki nde na lumière ya stade kutu nano ezalaki te ndenge eza lelo. Donc biso tobi ke 18h30 déjà stade ebanda kokoma. Donc baimage oyo bato bazwi eza bato bayaki na idée, merci mpona bango mpo batondisela ye mpe kaka Fally, babakisela ye Fally nombre, bayaki na idée déjà kotalaka esimbi te, bafilme mpo basala bongo. Mais bozalaka même gentil na motema mabe na bino pro max, mpo kongola bina na motema mabe s pro max. Bozwa mpe baimage ya 16h, 17h, 18h na entrée ya Fally, botia te, botie azoprésente Malika, ekomi déjà soki 21h, c'est tout à fait normal. Ti bato ya Quartier Latin baleki. Bato ya babandaki kobima mpo bakende. Sinon c'est très méchant, mais sauf que Fally asalaki plein, parce que moi je suis sorti ntango akomoyema nzembo associé. Associé, je crois ezalaki troisième chanson après ntango abeti La vie est belle. Nabimaki mpo nazwa machine na voiture, mais j'ai pas pu sortir. C'est-à-dire namoni fulu ayaki libanda, je me suis dit mais concert ebandi nanu te, siko naotala oyo natiki na kati na oyo ayaki libanda. So Fally basala nde bavie na biso basalaka na ba 2003 2002 que la police afungolaki porte, c'est que lelo mbele toloba makambo mosusu na Kinshasa. Donc parce que fulu oyo namonaki libanda à 18h30 eleki na bato bayaki na kati ya stade. Tozalaki na yo, otikali mpo ozalaki na mutuka, oyebi bien ke moto ya moto atalaka intérêt na ye wana mpena tonga tozonga nzela moko. Mais ngai namonaki ngai na Idor Bokwala, mais faut tokende na so makolo mpo na facilité akokende. Bino bato ya mituka, mituka ekomela ye bino kilo. Otikalaki wana lokola téléspectateur moko boye na kati ya vitrine na yo wana to na paraprise na yo. Ntongo ayaki na kati ya motuka, croiser les bras, bascénario nini omonaki? Bon, nga vraiment nakoloba soki nakoki kozala na mission, j'avais la charge, nakoki kofilmer eloko na sepele te, c'était notre police devant moi. Vous imaginez, moto ayaki nanga na kati ya voiture, elle n'a rien à voir na mambo ya mambo ya bamusique et tout, ako témoigner. Ngai nakita na voiture mpona intervenir sur un garçon. C'est à dire que la police interpellé so amoni oza na locks, oza nde, donc bazoluka na batatouage na nzoto ya motu. Ya infraction. Bazoluka so bamoni na tatouage, bazwi, parce qu'ils avaient embarqué beaucoup de personnes na bajeep na bango, bato bayaki na bango na concert. Après, bon, je sais pas soki vu ba désordre nyonso ezalaki na bagradin, toyebi mpe elekaki, peut-être la police abanda luka yeba banani basalango. Parce que ce qui est vrai, toloba soki bakuluna bayaki na stade, peut-être c'est vrai, mais ekomaki moment moko sikoyo bato bakomi kokima. Tu vois, biso oyaki na kati ya voiture, un moment la police akomi kolanda bato boye, fulu ya bato nyonso ekomi kokima ele oyo. Je ne sais pas soki la police akangaki porte wana, alingaki ezala porte moko azocontrôle mpo ayeba banani basalaki mobulu na kati ya stade pendant, avant et pendant Fally abandaki koyemba, nayebi te. Mais moi je pense que soki batikaki entrée moko mpo bacontrôle babillet, mais na sortie Fally bafungola baentrée nyonso, baévacue. Stade, bakangaki baporte. Et puis soki bakangaki baporte, je pense aussi ezalaki parce que un moment bayebisaki bango te bato bakokota lisusu te, contrat nde bayokanaki na stade ekoki. Sikoyo la police quelque part, c'est-à-dire eza mpena mwa compliqué. La police bakangaki baporte mpo bango baya libanda bakota te. Eye sikoyo kobalana ke 19h30, 20h, bamisu bazobima na stade mpo babima, baye kokuta baporte bakangi, créé sikoyo engumbu ya bao bauti na stade baza na sortie, bao baza libanda baolinga bakota. La police ne savait plus quoi faire vu que masse ezalaki ebele. Je pense que quelque part moi incompétence il y a la police, et puis la police a créé atia ordre, m'a créé moi désordre vers la fin. Quand on dit désordre, justifie. Moi désordre, ça veut dire que la police ne savait plus quoi faire. Bateau baza libanda na baoyo bando obima. Moi je pense que professionnellement déjà, ntango ekomaki ba 19h, 20h, si la police akoki kofungola ne baporte, bon, je me dis mpe soki afungola baporte, débordement lisusu elingaki kozala, après ngai ekoma baproblème. Donc la police n'a pas pu, soit bazalaki moke, soit manque ya professionnalisme, bayebaki su te nini faut basala mpona bato baempêchaki bango deya bakota na mpo babimisa baoyo bandaki kobima. Ekomaki compliqué. Moi je me rappelle, tolongo na elo nakotelaki ya Prince ya Kasavubu, babi te, il faut kuna eza bloqué, bobima na sortie ya Huilerie. Mais tokomi na sortie ya Huilerie, faut babimisa nano baautorité bayaki wana na banini, baautorité mpe mpo babima, c'était un problème. Donc ça dit que la sortie eyaki vraiment compliqué. Je me suis dit, nga encore, malgré naumela na kati ya voiture, mais nayaki quand même na sécurité, je me suis posé des questions: bandeko baobima na makolo na mai oyo ezalaki wana, basalaki ndenge nini mpo babima? Donc voilà. Or que pendant ce temps là Fally na podium. Débordement ou pas? Je dirais débordement, non, débordement te, parce que je pense que na contrat na bango ya stade ezalaki que bapesi ye na pelouse. Biso tozalaki na stade, tomoni 80 000 places nyonso ya bagradin na d'honneur, tout etondaki. Sikoyo na pelouse kutu, comme banayebi te bayokanaki ndeni, parce que un moment baboyaki bato bakota, parce que yo nanga toyebi ke pelouse etondaki à 100 te. Donc vers na mwa suka bastopaki bato bakota lisusu te. Donc naloba te ke eza débordement. Kutu content loba ke stade ya moko pas rempli mpenza, bacontrat te nde bayokana, parce qu'à un moment baboyi bato bakota, or qu'il fallait pelouse mpe etonda mpo tolobaki ba ok, d'accord. Débordement veut dire que pelouse mpe etondaki, ekomi même na bato biso bato oyaki na vei mpe to na banzela te, mais biso toyebi ke tu veux bien longo kuno. La pelouse était réservée pour les warriors. Pour les warriors, bato bazalaki. Mais moi je t'apprends, il y a des warriors qui n'ont pas pu avoir l'accès si au stade. Je sais. D'ailleurs, lelo tant bato bazoloba que concert on est gratuit. Moi je ne sais pas si je vais t'apprendre ou comment, mais de ceux-là qui ont payé des 10 000 francs pour rentrer au stade. Ah, Aza na billet na ye, bracelet. Ya 2500, mais mpo akota na stade afuti susu 10 000 à la police. Parce que moi, mon DJ ayaki, amemaki mopaya na nga moko auta Canada. Mopaya na nga avait un billet de 100 $. Asombi billet à 100 $. C'est même moi qui appelé quelqu'un pour atekele billet à 100 $. Mais la pauvre, elle a dépensé 45 $ pour akota na stade. Et mon DJ qui était avec lui napesaki billet ya bawarrior ya vert, mais il fallait payer encore 10 $ pour lui pour akota na stade. Et témoignage oyo eza na bato ebele, c'est-à-dire il y a beaucoup de Bakutana na bapasse par ngai, bakutana na ngai. Ben voilà, donc ça veut dire que eza na bato oyo bafuti bambongo. Je connais une famille oyo bazalaki na babillet ya warrior, bango nyonso, presque toute la famille, banana, papa, maman, tout ce monde là. Mais pour bakota na ça, tu sais, il y a des gens qui se respectent, bamona babousculade et tout, ils ont dépensé 100 $ pour bakota esu na stade. Bazalaki na nombre, au nombre de 7 personnes. Donc ça veut dire que komaki moment mo même biso bato oyaki na babadge oyo oyebi obimi, mais komi mpo kotaka badge wana yo bapesaki yo mpo ozala na accès nango, mais mpo kota ekomi compliqué, faut fina lisusu bapolicier. Et puis et moi, des autres côté organisateur, vraiment, il faut pas excuser. Moi, je dis que les mabe na biso ba Congolais, quand tu veux faire quelque chose, bozi bo orgueil, bolati et tout. Et comment dit moment moko, et les organisateurs, entre guillemets, les producteurs, ba souci ezalaki ebele na stade, mais ya moko, il voulait se balader dans le stade, batali kondi bazolanda ye, nayebi te so mpo na ye ezalaki honneur. Et puis il vient là pour poser maintenant des questions: yo oza na badge? Non, c'était pas son boulot. Atikela bato ya sécurité bafuti mpona basala yango. Mais parfois ils étaient là, tala bato, soki oye la police na bapem, soki olakisi bango badge, batiki yo kota. Mais ntango okóma mpo oleka barrière ya likondi, bayebi so awa te, luka entrée mosusu. Soki toyebi te combien de bato babandaki kopesa bamitindo na stade. Donc ça veut dire, so ocomprend mona que likondi protège, soit c'est le producteur qui dit autre chose, les organisateurs et victimes parlent d'autre chose. Déjà, il y avait un problème entre F victime na le producteur na équipe na EP. Donc bamaloba ezalaki boye. Et puis moi, je pense que côté kuna ezalaki vraiment honneur te. Nayebi te, est ce que otali communication ya ministre intérieur? Ouais. Awa ngai fona loba, je suis légèrement un peu dessus. Ngai na nanga juriste te, mais je pense que le ministre intérieur alekisi ye mwa mafuta, alekisi ye mwa mafuta. Toyaka même mikolo, Congo eza mboka bato ya mayele. Ministre, il pouvait pas passer directement à la télé. Donc ministre azwi le langage ya balabala. Étant qu'un homme d'État, voilà, étant qu'un homme d'État, lui aussi ne pouvait pas se comporter lokola biso bato ya internet. Donc il vient, il dit balobi nanga pour lelo. Moi, je vais demander que le ministre puisse revenir pendant tout le monde, car on a même internet, ba vidéo ya bato mibale bazalaki, baestimaki bafamille yango balelaki delaki bakufi, mapo baye komona bango kena bakanga bango na la police. C'est que 11 morts au ministre alobaki, moins 2 etikali 9. Ministre azonga lisusu. Moi, je pense que monsieur le ministre, excellence, eloko alingaki osala eza eloko ya liboso, ndenge bafilmaki bandeko bazwaki bachoc oyo babandaki koloba. Je sais bakofilme bamort te, mais balinga bakende quand même na bamorgue, na bahôpital oyo barecevaki bamort oyo bautaki stade. Il faut asa, voilà, comme sur place que non, ah, bozwi combien de morts? Trois morts. Et puis on n'avait pas peut-être besoin bafilmer bamort, mais le médecin chef ya hôpital alingaki quand même aleka na caméra pour dire effectivement, de telle heure à telle heure, on a reçu nombre bato boye baotika baza na morgue. Jusque là toyebi nano te mpo toloba baidentité mal bango, mais bayaki kotikela biso. Soki elingi ozala 4 ou 5 morts, ministre nde wana akokaki kolobaki moi-même, et puis na bavideo à l'appui. Mais le ministre qui passe, et puis nayebi te so ezalaki asali campagne na ye ya politique pour dire ye pas baka lokola bato ya balabala. Moi, quelque part, j'étais un peu dessus. J'avais trouvé que ezalaki vraiment un homme d'État, il pouvait pas se comporter comme ça. J'étais pas trop d'accord. Nakoyoka ye bongo, tomoni aloba ye mo makambo ebele, abeti lisolo ya bandeko bakufi na étouffement. Nayebi te, en tant que moto ya mayele, seke asalaki bango baautopsie, bon. Non, non, moi déjà je dis que même Excellence, même le ministre lui-même, il était contradictoire. Parce que après, il a dit, l'organisateur ata kimi wapi tokanga ye. Moi maintenant, moi ezalaki na maloba ne. Mais après, c'est lui-même encore qui dit, tomoni mutu moko ta kufi mpo bagifle mbata to mpo babetaki grenade to babetaki nini, bato bakufi na étouffement. Mais soki bato bakufi na étouffement, ozo accuse nani soki bato bakufi na étouffement? Donc ça dit, le ministre voulait dire tout simplement qu'il y avait eu débordement pour que bato wana bakufa. Donc bangi bakangama na côté débordement. Mais sinon, ça dit qu'il avait la réponse lui-même qui dit que bato bakufi. Après, lui-même il dit, je sais pas s'il voulait prendre la part de la police, je sais pas comment, pour ministre ayebake bato bakufaki na étouffement. Ça dit qu'il faut autopsie esalama, il faut beaucoup de trucs esalama po à la fin toyeba mutu te. Mpo ndenge eza na, faut toloba mpe bien qu'on appelle le chat par son nom. Mutu mosusu alongwai na ndako ne po alingaka Fally, mais il était déjà malade. Mutu mosusu mpo aza malade te, mais Fally aza grande star, non? Amoni kaka Fally, émotion esale Fally. akwei akufi na minute wana okanga nani? Mwana mama, yo moto basi bakoma kokima yo, okoma mokelekete to mpe ozopesa elengi te, impuissant sexuel, to mpe yo mpe mwasi mibali bakoma kokima yo mpo okoma potopoto, mai mai, elengi te, gu nyonso esila. Tala esika oyo ekopesa yo solution mpo nzoto nozonga malamu. Top Clinique Sexologie eye ezali esika oyo ezali kotraite bamaladi nyonso oyo etali sexe ya mobali to ya mwasi. Awa bazali na spesialiste ya solosolo. Ngai moko na bino Docteur Marmo oyo nasisi na campus et puis naketanga na Belgique na Poto na Université catholique ya Louvain mpo nabima sexologue. Makambo etali sexe, donc totetaka yango epai ya mibali et puis mpe epai ya basi. Na Top Clinique Sexologie bazali kotraite bamaladi nyonso lokola faiblesse sexuelle to impuissance sexuelle, éjaculation précoce, allongement to mpe grandissement ya peni, stérilité ya mibali mpe ya basi. Ezala mwasi oyo asila elengi, mai mai, potopoto na sexe na ye, awa aza mobimba mpo akozonga intact. Niveau bakotraite ye na ye moko akosepela koyoka goût. Mpo na bana ya poto boza deja mobimba mpo consultation ezali ya ofele mpo na bino. Bazali kofongola tous les jours kobanda lundi ti samedi à partir ya 8h30 ti 21h mpe dimanche à partir ya 9h30 ti 17h30. Oza mobimba. Ezwami na adresse oyo: première rue Limete, en face ya collège Saint-Raphaël, passerelle. Eyokani. Émotion. Moto mosusu mpe émotion kaka ndenge amonaki Fally pour la première fois azoganga na stade, émotion eleki tellement koya akufi. Se il faut kanga Fally mpo moto amonaki akoya akufi? Non, c'est-à-dire il faut d'abord oyeba basanté ya bato wana. Moi déjà, mes condoléances na bafamille nyonso baperdre bato, parce que je dirais pas que respect bato bakufi te, voilà, mais sauf que to débordé sikoyo te pour dire. D'ailleurs namoni bavocat moko baleki na te pour dire que tozoporter plainte. Heureusement bango bato ya mibeko, pour dire que toporter plainte na baorganisateur, mais na bato badétracteur ya Fally baporter Fally plainte. Fally ayaki na munduki te, na mbeli te. Seul munduki na mbeli Fally ayaki nango na stade eza kaka micro na voix na ye, point barre. C'est-à-dire le monsieur, même le producteur, même les organisateurs, je ne pense pas qu'il fallait être là à la porte pour dire beaucoup de sabatuto, beaucoup de saté. Non, la police avait un contrat avec les organisateurs du concert. Biso tout le monde a la vidéo. Gloire à Dieu qu'il y a eu, dans le 21e siècle, il y a des vidéos. Donc ça dit que juge oyo akosambisa makambo oyo akuna mposa asala baenquête ebele te, parce que aza nango nyonso. On a vu notre général Kasongo, que je salue, un monsieur que je respecte beaucoup, oyo asenga bato ye moko, patron ya la police à Kinshasa, boya sécurité kozala tout. Moi je pense intellectuellement, lelo mpo bapesa stade wana na artiste monene lokola Fally, barespectaki banorme, bakende hôtel de ville, bazwi baautorisation, bazwi baautorisation ya nyonso. C'est-à-dire gouvernement na biso aza responsable na oyo, parce que nga lelo naosala fête na nga, bayebisi nga mpona okanga avenue, il faut kende na commune. Ake na commune, azwi baautorisation nyonso. C'est-à-dire que commune aza censé ya kopesa nga sécurité mpo basécuriser manifestation yango eleka bien, parce que Fally pouvait être concentré na banzembu na ye, na musique alingaka abetela bato. Fally te nde mutu Fally asala sécurité mpo yeba nani fa kufa to nani fa kufa te. Moi je pense que la responsabilité revient à la police. Bato balobi que, namoni bato mosusu balobi que croix rouge ezalaki te, mais ngai naza na baimage ya croix rouge. Ça veut dire que il y avait un contrat avec l'Icondi Protège, il y avait un contrat avec la police oyo batiaki 2500 policiers pour ça la sécurité à stade. Il y avait un contrat na bato ya croix rouge. C'est pourquoi je vais demander à tout le monde, pour ne pas seulement dire bafan ya Fally, mais tous les Congolais oyo balinga bonne musique. Eza simple, il y a des familles ba perdre bato, c'est malheureux, eza pas pour na bango puis pour na biso tant que bandeko na biso. Mais en fait de compte, quand les organisateurs vont se présenter, ils vont ramener le preuve oyo eza qu'on a un contrat avec la police, c'est-à-dire la police baza na responsabilité moko boye oyo balingaki baza. Preuve ane bato basurveillaki baporte d'entrée ya stade nyonso, c'est la police. Ndenge la police akotisaki bato na stade, ndenge mpe alingaki asala mpo abimisa bato na stade, mpo bato nyonso tomoni bakwei na bao bakufi, bakwei na kati ya stade te, bakwei libanda ya stade, et c'est que la police avait quelque chose à faire. En tout cas, merci ingénieur. Tokende malembe malembe, vraiment masolo sur les amours ebele. Kulutu alino moke mo London, topusana kaka nde baloba babi journalisme eza mosala oyo wapi journaliste akitaka na terrain, acollecte bainformation, atraite yango et puis adiffuser na suka. Wana nde processus vraiment ya mosala yango. Tomoni un grand journaliste ya mboka na biso na nkombo ya Sango, mais c'est Israël Mutombo, asali video oyo wapi Azobeta sete mpona baorganisateur babi comment événement monene bongo tomoni alobela ngo mpo nga na rapporte oyo ando oloba ndenge whisky wishi ya kotyango pour lui l'utile à l'agréable. Amoni croix rouge te oyo bazalaki censé fa bazala mpona kosecourir bato au cas de soubresaut. Alobi bamoni euh, baambulance te, baclinique mobile te. Mais nayebi te ntango nabi ke processus moko ezalaka ya kocollecte, ya kotraite mpona kodiffuse. Ya namoni lokola respecte yango moke te, mpo nayebi ke Whisky Wishi azolakisa biso image oyo wapi tomona bacroix rouge na kati ya stade, tomona clinique mobile, tomona baambulance. Nayebi ke yo mpo olobi nango oza na video. Bon, tozonga tosala mwa commentaire. Boorganize événement ya modèle wana, ambulance moko tomoni te. Je n'étais pas au stade, mais peut-être namonaki te ambulance eza. Bobimisa ambulance, totala baimage ambulance. Ambulance ezalaki te, croix rouge natikali komona mpe croix rouge. Voilà, merci Whisky Wishi ya moto avandi vraiment régie finale. Tomoni video wapi ndenge sango azali koloba na ndenge eh, baimage mosusu ezali kocircule ya eh, ya ya, ya bacroix rouge na kati ya stade na ya baclinique mobile. En tout cas, nayebi ke esali bien mpona baye oyo bazalaki makasi, bazalaki vigilant ya kofilmaka biloko neti ingénieur Alex Mboma. Donc soki ezalaki te, mais mosusu lelo sango azwi réponse na ye oyo te. Ingénieur, na kotala makambo nyonso, réaction ya sango mokonzi? Mais déjà ngai na lobelo mo nangi nasenga na bato nyonso balingaka bonne musique, bato nyonso bamoni, bovanda na bino tranquille. Justice efonctionnaka na bapreuve na batémoin. Nayebi soso eza, il faut bato baya kotémoigner. Monsieur le juge avant nane tranquille, akomona engumbu ya plus de 120 000 personnes oyo bakoya jour wana na parquet na bapreuve na batelefone na bango, parce que moi je veux même demander eza bata eve, bato to bavanda bango tranquille. Après il faut basala, bakita sur le terrain. Après il faut baluka batémoignage. Ngai namoni bandeko na biso baa na poto, moto aa na poto ndeti oyo asaka oyo akimaki na killer, akimaki Kofi, komona ezalaka nani, petit nanga mokusu oyo Bakali. Bakali asali vidéo pour dire que notre azosala Bakali, Bakali azosala analyse ya concert à stade, azalaki te. Mais congolais motema mabe na nzunzu, congolais wana yango nayebi te. Ça veut dire que ozalaki na kati ya stade te, Bakali. Nayebi so nzunzu congolais aza nango yango wana moko omona mpena congolais aza nde na visa te, na passeport te, moko se retrouve na Grèce. Nayebi so congolais aza na nzunzu moko. Oh, Bakali oza na Kini te, Bakali ozalaki na stade te, mazwi temps acoiffe mpe mandefu, atente mpe atiango black noir, atie caméra, aosala analyse ya concert à stade. Oyo concert wana ezalaki retourné te, concert etondaki te, je sais pas où, parce que il faut peut-être aloba bwaka deux trois personnes kota akenda kolalaka, mpo toyebi biso nyonso ke non, akipe na mama ngunda na ye place aza na foyer. Foyer mpe ya moko eyindaka lobi, akolala epai te lobi kuta. Ngai nakomi na bato bango mobenga nga me mboma me mutu moko yebi papa bosalaka nde bomoni. C'est-à-dire ke mutu moko azali na stade te, eza na bato basali badirect aa na poto, ayaki na stade te, malinga asala analyse ya stade. Ta niveau congolais aza na motema mabe te. Eloko congolais asalaka kitoko koleka football, musique na église, motema mabe. C'est-à-dire asala analyse, asala analyse mpo nango. Moi je vais demander na bato nyonso baza peut-être inquiet. Normalement, s'il faut, si ça va demander de preuves, il y avait plus de 120 000 personnes à stade qui ont des images dans téléphone na bango. Oh bayebi yango, moni ke ba warrior to bato balinga musique bana bango tranquille, so bana posa ba preuve baomona. Mais ndeko sango ntango alobi okabi au moins ke ezala, nayebi te. Je crois qu'atie mwa akisa moko eya na nuance moko wana, abi ambulance yaki te, au moins ke moto aza na image alakisa. Ndeko sango, tolakisi yo image ya croix rouge. Ndeko sango, tolakisi yo image ya baambulance, parce que fallait être très bien entouré. Faut toloba mpe bien, hormis baproblème technique, biso nyonso toyaki na stade, tomoni jour wana oreconnaître martyr te. C'était bien organisé, frère. Vip vip pour tout d'honneur, pour tout d'honneur. Osatel mpena na kati ke na kati ya stade, mama moko azalaki na mwana ya 5 mois, tomoni mpe bavideo eleki na baimage, akotaki concert, abimi sans problème. Quelque part faut toyeba mpe là où il y avait plus de 120 000 personnes, organisation ayaki bien. Oyo akovanda na kiti avanda na kiti, oyo fala telema telema, oyo fala aza na pelouse azalaki na pelouse. Et c'était beau le jour là. Moi je pense que na beauté, na organisation na mamino, c'est ça meilleur stade depuis Congo ezala Congo, parce que lelo tokomona bacongolais ki motema mabe pro max bazocompare concert à 2002, 2022 ya Fally na concert ya Wera, vie na biso Wera son 2002, il y a 20 ans après. Je pense que même vie na biso sofa bando obeta stade ana makambo ebele, faut corriger na bacompare concert ya Fally Ipupa na concert euti koleka le 30 juin. Après tocompare yango suna ya Wata ya le 25. Ben voilà, ezala bongo, bato basaute concert ya le 30 juin. Bazokende comparer yango na concert, na concert à 20 ans après, ben c'est pas possible. Oyebi, il faut naloba na eloko moko. Fally abeti concert oyo ye moko sans soutien mutu. Abeti concert oyo kaka na bafan na ye. Tokende mpe tozonga lelo, bacongolais to bokotika ye te. Finalement, depuis na debi ye na bato basala bavideo. Notre police na biso, monsieur le juge, bamagistrat, biso na bino tomona te ke bato basala bavideo na bamachete mpo balobake papa, mama, bomba mwana no na ndako oyo akoya na stade. Obongo soki ezalaki na bato mpo bazalaki mal intentionné bayaki, c'est pas pour rien. Fally a payé pour 2500 policiers, ils ont eu leur cachet, papa. 2500 policiers na stade, c'est par rapport à tout ça. Bien, il y avait combien de ba, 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 groupes de sécurité à part Likondi Protège et na frère na biso Manix? Bazalaki ebele ti, parce qu'il y avait beaucoup de détracteurs, basala ba vidéo qui ont râlé de n'importe quoi na mambo eleka na stade. Et moto azosala eza congolais. Mais aujourd'hui, il y a eu de morts au stade. Avant boya mpe na baorganisateur, mais bosala mpe enquête na bavideo tomonaki eleki, puisque lelo monsieur le ministre est passé devant le stade, alobi kaka na makambo par rapport oyo ayokaki na internet. Tokendanga na ndenge internet, monsieur le ministre, bozonga mpe botala bavideo oyo elekaki ya bamenace na internet. Bato balataki bacagoule, bato babandaki koloba, c'est des Kinois, ils sont à Kinshasa. Mettez des moyens. Chaîne wana mpe ezali. Oui, mettez des moyens. Biso nyonso tomoni désordre ya kikuluna ebanda osalama déjà vers le 16h, 17h na bagradin na kati ya stade avant la police. Esalami à deux reprises, oui ou non? Boyebaki te ke mwana mboka, ndeko na biso Fally Ipupa, concert oyo ezalaki vraiment dérangé na bandenge tout, ezalaki dérangé na bandenge tout. Fally abeti concert oyo ye moko na soutien ya mutu te, ata artiste musicien moko tati ye poids. Bato batie po ezaka bafan na ye, bawarrior oyo bazalaki déterminé baye. Moi, je pense que si ça, de, ça, ça, ça devait faire peur na baartiste mosusu ke noko aza compliqué. Peur, ça veut dire kaka compliqué malgré babato. Puis je me dis, on dirait Fally, chaque fois babundisaka ye, il devient fort. Tomonaki na Accor Arena awa, basala bavideo, mongala moko boye alobi yo Fally oyo akoboma bato, amelaka makila bato, boya te. Bakombata kuna bazotumba gare du Lion, papa, mais 20 000 personnes Accor Arena, baokota, salle etondi. C'est à dire que chaque fois on lui combat, il peut faire un truc bien. Tomoni ata motu moko ta asali video ya concert ya monene lokola stade, un artiste musicien, pour dire que non, je soutiens notre petit frère ou notre frère ou notre collègue musicien, bokende kosoutenir na stade, mutu te. Par contre, tomoni kaka bavideo ya bamenace pour dire que bato bakokufa, boya te, bosala voir na bajournaliste, bandeko na bino na bajournaliste oyo basala baémission, général Kasongo, bonile concert wana mpo stade ekobaluka. Mpo nani atie baton na nzela te mpo na concert ya Fally esimba te? C'est presque tout le monde. Donc lelo, moi, je vais demander na la police, je vais demander na justice na biso bafungola mpe enquête na bavideo oyo ya bamenace elekaki, bato balati bacagoule na bamachete, bazopromettre bato liwa na stade. Sikoyo lelo bokoaccuser baorganisateur, mais c'est très simple. Yango moni mamosusu koluka osala yango mpo na plaisir te. Bato bafutaka bango combien? C'est des Congolais, c'est des Kinois. Ata baza na fin fond na Est, côté guerre ezobunda, ba bacongolais. Notre police eza puissante, notre justice eza puissant, balandela mpe, bafungola baenquête dans tout ça. Moi, tu sais, un moment, j'avais dit, c'est que Fally mpe, il faut porter plainte. Comment ça? Je explique. Lelo, bah, les organisateurs, pour ne pas seulement parler de Fally, tous a Fally le l'individu. Les producteurs, les organisateurs, basali contrat na la police. Basali contrat na balikondi protège. Bazwi mbongo na bango, babino to na posa bo sécuriser ba ba fanatique ba kwa kotala artiste na bango na stade. Ba pesi mbongo, to kopesa combien de policiers? 2500 policiers. Qu'est-ce qu'il faut pour eux? Eza boye kaso to ba futi, basali contrat, c'est écrit, ba signé. To mona pe ba lakisa na vidéo ndenge ba ye notre général Kasonga bengi bacommandant ya ville ya bacommune nyonso, asololi na bango mpo badéployer bapolicier. Mais lelo si Fally apprend ke bafan na ye oyo balongwaki na ndako, asukoli, aye po atala ye, akufi na stade, quelque part Fally mpe fa porter plainte. La police pas expliquer: nafutaki bino mpo bosécuriser lenga bato bakufi ndenge nini? Bopesa mpe explication, parce que tokende tozonga, Fally ayaki na podium kaka na micro nde na voix, ayaki na munduki te, ayebi makambo nyonso ndenge eleki te. Lui, il était concentré sur son concert. Preuve ane ke mutu tu Fally asala cope na ye, il a payé des gens pour ke basala sécurité wana. Ezala Likondi Pote na biso, Bubu Yondela que je salue, ezala bagroupe nyonso oyo ezalaki mpo na sécurité na stade, ils doivent répondre. C'est-à-dire que kopa mpe Fally aloba te fana kufa moko, mibale, misato to 4. Donc Fally mpe, il faut réclamer, bapesa ye mpe explication, bato wana bakufi ndeni, parce que vous étiez censé ya koprotéger bango. Donc moi, je pense que lelo congolais motema mabe. Oyebi yanga mona bake motema mpe so oleki okomi zoba ndeti ndoki yaka zoba. Napesa exemple ya kibuzobologie ya motema mabe. Makaus motema mabe eleki tellement. Omoni soki stade wana etondi na kodembika mutakala, est ce que Makaus akotala caméra mpo alobaki il est fier na mambo alobaki? Ngai na osenga na mwasi ya Makaus na bana ne. Ba rappeler papa, kende komidiembika, tu auras des explications à donner à tes enfants. Mutu oyo Makausa bandolo banayebi te amelaki nini jour wana, nayebi te dose nini ayaki nango na kati ya nzoto na ye mpo otelema devant caméra. Omoni soki stade wana etondi, ngai na kodiembika mutakala. Sikoyo stade etondi, Makausu ye ou viens nous expliquer. Oza directeur artistique ya artiste ya monene na mboka na biso lokola Ferre Gola, oza directeur artistique ya orchestre monene, société monene lokola Jet Set. C'est qu'il faut yeba nini il faut loba na télé. Nous, on a besoin faire auti kobimisa nzembo, Makausu, leka expliquer biso sur la chanson. On n'a pas besoin ye. C'est comme si, c'est-à-dire, osaliki motema mabe pro max. Sikoyo lelo ebimi ridicule. Bato nyonso, baVirginie Manganga, baCharlie Prince, bosaliki motema, bozonga bosala bavideo ti. Ndeti ngai naloba eloko wana, nasepela na Virginie Manganga, atiaka poudre, atie mpena fond de teint, abimi mpena kitoko, ayende na caméra pour parler de sotise. Mais reviens, Virginie, elle est où? Reviens, ya kozonga lisusu oloba o j'avais dit. Ndeko na nga Charlie Prince, ye kutu mutu na nga boye, ayebi mamu na oloba. Charlie Prince, talaka, heureusement le ridicule ne tue pas. Abimi tiaka obima ye journaliste azo accompagner Celeo. Tala niveau humilié, tala niveau humilié devant le bourgmestre, et c'est Charlie Prince qui prend la parole. Pourquoi Celeo n'a pas joué? Attends, nga na tiaka zolo na nga na mambo, nayebi ke eza bien. Tu sais, je dis, je vais dire quelque chose. J'étais au stade pas comme étant fan ya Fally. Na nanu bato bayebi nga, bayebi que je suis un ingénieur de son professionnel. Bato tout omonaka bagarde batambolaka na président na cortège, ezaka bagarde oyo basuki wana te, yaka na bagarde mosusu oyo bazalaka mpe na foule, batelemi mpe lokola mutu tu, mais aosala cope. Donc nga nde nazalaki wana, nazosolola na Jino, nayebi makambo nyonso ndenge elekaki. Donc nayaki mpe awa moye te, awa moye te, awa boye. Je crois que nakoti na loge ya Fally ata ba 4 fois sur makambo nyonso ndenge elekaki. C'est-à-dire que biso, mpo na biso etant qu'artiste ya mboka, aosala fierté ya mboka, fallait eleka bien. Talaka, Congolais azosenga mvula ebeta jour wana na stade. Ndeko abimisi ebela mbongo na ye, mvula ebeta. Ata oza na motema mabe, olanda mpe boye. Fally asetela o mwana te. Fally obengaka na feti aye te, ayebi kutu yo te na veni ovandaka, mosengeli ye kaka mabe. Sikoyo lokola mabe wana esimbi te, bakomi koluka bavideo. Sanga nasepeli kaka mpo namoni jusque là Charlie Prince aoloba te. Merci. Aoloba nini? Virginie Manganga aoloba te, aoloba nini? Mais sikoyo mutu lokola Makaus ya kodiembika, tokende na bacaméra, tofilme oyo midiembiki, mpo epesa quand même respect devant mwasi no na bana, mpo lobi mpo répondre, oyo expliquer ata na bana. Eza vraiment ridicule, ya lokola ndoki, aza zoba. En tout cas, merci ingénieur Alex Mboma. Babi nyonso ya théâtre te. Tozo évoluer na biso malé malé, mais minti eza na mwa ebele. Eza vraiment ebele. Ingénieur, toke côté prestation. Eloko nini osepelaki nango vraiment na prestation? Bah, je crois, ah, toye na plan B ya réponse na nga. Ah, il faut nazala professionnel. Côté prestation, je vais dire que na rejoindre Céléo. Merci Céléo Poutine. Parce que Céléo asala vidéo moko, alobi ke fallait aza na niaki ya podium. Fallait aza mbiaka. Nde sikoyo jour wana stade na Copenhague, noko mpenza aza mbiaka, noko aza na niaki ya podium. Parce que ce que Fally avait fait le jour là, ezalaki ki professionnalisme alobaka. En réalité, tout ce que l'orchestre avait préparé, c'est-à-dire le groupe d'accompagnement de Fally, ate eloko moko esalamaki te. Déjà Fally, c'était pas prévu amata na podium na 18h30. Biso to toyaki na stade, tomonaki que na bastructure ya podium ezolongwa, il faisait déjà 17 heures, c'est-à-dire bainvité baobeta, baolongola bastructure ya podium. Déjà il y avait un souci. Balumière nyonso eutaki France ezikaki na stade. Tout le robot bomonaki wana epelaki te. Si, si. Donc ça veut dire que basalaki recours na plan B, balouer, babakisa balumière na Kinshasa. Ndenge moko babandaki kobakisa balumière wana mbango, omoni ke même écran géant ya podium epeli kaka na dernière minute. Ça veut dire que un moment même basignal ya vidéo ezalaki te. Il y avait vraiment un souci. Makambo esalami mbangu mbangu, ezikaki. Je crois que ya mambo ya courant et tout. D'ailleurs, matériel ezalaki bien, mais bato ba remarqué même le podium a été installé en retard parce que fallait avait eu des sérieux problèmes na niveau ya douane. Vraiment ma complication na concert oyo ezalaki partout, ebandaki kala. C'est jusqu'à la dernière minute, jusqu'au vendredi, il y a semaine passée à stade, que komaki fallait bakende na plan B. Plan B yango moni monsieur Eric ayaki pour proposer le matériel que vous avez vu. Monsieur Comme Trésor Yaba. Donc Eric et Trésor Yaba, je crois boyebi matériel wana nyonso wana bomoni wana euti awa. Parce que ebimi na dernière minute, il n'avait pas le choix. Déjà biso nyonso tolanda na émission Fally alobi, bomona mpenza spectacle na ba na balumière na ba, c'est-à-dire ce qu'ils avaient prévu na baingénieur na mindele wana omonaki na stade, moyen kosala yango yaki te, mpo balumière oyo ezalaki prévu basala spectacle wana ezikaki. Il fallait maintenant improviser. Donc fallait asali répertoire ndenge ezalaki te, puis amataki podium tellement en retard. Fallait asala bongo. Bomoni que biso nyonso toyebi ke fallait baka na bachorégraphie mo basalaka na baconcert oyo totalaka. Mais jour wana tomonaki te. Et puis ndenge natia accent a bato mosusu babi ono bakali soki nani yango no o spectacle ezalaki te. Bakali zonga lisusu osala direct mpo explike biso spectacle eza nini. Petit frère te, oh, oh, oh. Mais bakali ntango alekaki wana, alekaki na elenge ya Congo ti. Botango omona motu kaka neti motu deja ebebi nango. Voilà, donc ça veut dire que sikoyo balobi ke spectacle te. Je veux rappeler à tout le monde, biso tout tokendaki spectacle ya Fally Ipupa, c'est-à-dire rien que l'entrée de Fally, atelemi boye, azotala foule, yango wana spectacle toyaki kotala. Sikoyo Congolais qu'on appelle le chat par son nom, bachorégraphie ya Fally pour ajouter abakisa elengi na spectacle, peut-être on n'avait pas vu ça. Mais le spectacle ne veut pas seulement dire bachorégraphie na bango ndenge batiaka pa ba ouais, peut-être bato bakanisi ke spectacle engelo bandenge mpe na biso wera asalaka bang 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 te. Bon, quand Céline Dion chante oh bainache, elle finit, bato babeti mabo, spectacle. Je te dis, même moto azobeta grand piano na salle, bato bakoti, abeti baye spectacle ya piano. Spectacle yango bato fa mata na piano atia apandi te. Non, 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 le spectacle est au rendez-vous. Le spectacle, c'est ce qu'on était venu voir. Déjà, quand le groupe d'accompagnement de Fally Ipupa était sur le podium, c'est ça le spectacle qu'on était venu voir. La présence de Fally Ipupa sur le podium, c'était ça le spectacle. Maintenant, sauf que pendant qu'on embellit le spectacle, ça veut dire que ça va chorégraphie, tout le reste, on n'a pas vu ça parce qu'ils ne pouvaient pas faire ça vu que bah, projecteur, bah, lumière, nyonso, oh, bah, qui n'a pas accompagné bah, chorégraphie na bango, ezikaki. Alors il fallait improviser. Bah, tout nyonso, bah, na stade, bah, moni que ba lumière ezalaki mosusu ezopela te, mosusu ezopela ya moko epeli te. Donc technique efosaki vraiment côté technique. Nga, étant qu'un technicien, je dis non, ya mpe na kota son, biso tomoni ya moko, c'est comme si ça cachait les sons. Son eyaki bien, toloba bien. Là, moi, je parle étant qu'un professionnel. Mais na bawarrior oyo bazalaki na stade, mpo na bango eleki, eyaki bien. Mais tocompare son wana te na bavieux ya Wenge. Je dirais ya bavieux ya Wenge était mieux. Ça naza clair. Il y a le 30 juin, le son était mieux que son ezalaki jour wana stade. Pourquoi? C'est-à-dire, je m'explique, c'est-à-dire na niveau ya Fally, on devait voir plus que ça. Et puis ye moko ayebi qu'il y avait vraiment un souci. Mais yo mondo oyebisi biso bamatos mosusu eyaki. Mais c'est ce que je dis. Badéloigné yango ekomaki baproblème. Non, non, ça veut dire eza boye, bamatos oyo Fally avait fait un contrat pour louer euta France, Europe, eya ekomaki ke biso tu toyebi eza matos asombi mpo ya koteka te, eza mpe matos asombi te mpo afutela yango douane. Elekanaka boye, je vais expliquer. C'est-à-dire, quand tu loues le matériel, il faut ozwa caution opesa na douane mpo ezolakisaka matériel oloué. Après avoir utilisé ton matériel, ozonga, bazwi caution na yo, bazongisi. La démarche ezalaki wana, bapesa caution na douane. Douane voulait que bafuta 40 ya douane pendant c'est un matériel qui n'a pas acheté eyoya mpo na Congo te, ezoya mpo na location ezonga. E amoni ke mbongo elekaki ebele, il était prêt à ofuta même caution à 100 000 $, mais ezala caution oyo ezogarantir que matériel oyo ekozonga. C'est-à-dire il était prêt à ofuta les doubles oyo balingi basenga ye na douane, mais ezala caution. Soki concert esili lundi, matériel ezongi na baconteneur, ezongi, bazongiseli mbongo na ye. C'était ça le problème. Et à la dernière minute, le fait que bakomi kocompliqué, le gars amoni ke temps ekomi kokoma mokuse, il fallait kokende na plan B le plus vite possible. Nde baye koloba ne ah, bavieux Wenge kutu baboyaki na bango, mais toyaka mpe na matériel moko ya tututu. C'est ce que vous avez vu, simba koto, simba koto. Et en fin de compte, il y a eu un souci na ingénieur ya Fally. Je crois bato bazalaki wana, bavieux na nga balex Mayombo, namonaki bamasa na nga Popol et tout. Il y avait un problème. Toyebi biso bacongolais ndenge tofonctionnaka. Ntango ekomi wana te, et Gino avec moi toya ntina régie po aloba na bango ke non, biso tofonctionnaka boye, il faut lui laisser travailler. C'est-à-dire bosali bainstallation, mais soki comme bomoni teke même autotune oyaki te, c'est-à-dire que le monsieur, à un moment, il n'a pas supporté là, il trouvait ça, ce n'était pas professionnel et il a décidé ya osimba eloko te. Concert wana ebetami mpena na mame mame, mbutu mbutu. Sikoyo imagine toi makambo so ekokomela Fally, ekokomela Fally na loge te, sino te, tu vois, et démoralisé. Donc ça veut dire que même lui-même, il était surpris. Un moment, on doit tout le temps Gino, Gino. Un moment, ils ont essayé l'autotune, ça n'a pas marché. Nga na téléphone, on a voice, même si na pardon, batia yango te. Et tant que message, il a fait un signe bakati. On comprend. Donc ça veut dire qu'il y avait un problème. Le génie principal, oh, il a fallu prendre une discussion, débat. Le DA qui dit que non, tu travailleras même dans les États-Unis. Bosali mamna so to bandi koyemba botiki ye liboso ya console. Mais c'était un point biso ba Congolais, ah, concert à stade ya Fally, natika mutu mosusu, mutu to alingi azala wana, bamonaka ye après abeta tolo. Mais c'est malheureux, eza baingénieur ya bien ya minene oh, moi je connais, que je respecte de mon pays, mais les jours là ils avaient échoué, échoué. Ça veut dire qu'aza artiste ya monene, fallait quand même faire play wana ezala, batika travailler ndenge atravaille. Et puis à la dernière minute efonctionnaki bongo te. Biso nyonso tomoni ndenge bandoleka. D'ailleurs, tala même ntango bainvité baoleka, un moment son ekati, un moment même basignalisation ya bavideo. Eleki comme prévu te. Babalansaka image na ye wana aigle ya nanana avant mata. Première fois babalancer, il y avait pas le son. Bakati, bayo balancer deuxième fois où il y avait le son, il y avait beaucoup de soucis. Bon, wana nga na olobe tant que professionnel ce que j'avais vu. Donc après c'était pas vraiment, donc moi je vais donner 70 sur 100. Donc ça veut dire d'ensemble na nazalaki vraiment satisfait te côté wana. Mais en gros pour na ba warrior, pour na bango d'ailleurs lui-même qui a dit eloko moko arataki, c'est-à-dire ye mpe na mutu na ye atalaki makambo ya ba 100 oyo boye te par rapport ya babengana, par rapport à pression oyo ezalaki na mboka, azalaki na biloko mibale oyo abandaki kolalela pongi: mvula ebeta te, stade etonda. Tu vois, pendant atiaki yango na mutu, même toute son équipe na mutu na yango ezalaki kaka mvula ebeta te. Donc ils ont fait tout ce qu'ils pouvaient, mvula ebeta te, puis nyonso bakoki kosala mpo stade etonda. Babosana esiko badétail ya mike qu'il fallait qu'on. C'est pourquoi moi je dis aux producteurs. Mais défi normalement ezalaki, c'est comme si C'est ce que je dis, pour na biso ba congolais, défi ezalaki wana. Le reste, c'est pas notre problème. Pour même ba concert oyo ebeta ba na biso, toyoka kaka drum kachu kachu, toyoka mutu kota yemba te, papa. À part concert to tozonga na internet, à part concert abe na biso Kester, mutu ayemba ta son ezalaka boye à l'époque, mais toyoka pe eloko ta pa ba batterie esili. Donc ça, il a fallu kuta yembi ata toyoki. Moi je dis que ambiance ezalaki, parce que noko naloba yango na émission moko, aza na batube la vie ebela tie micro bosadi ozokondi ye mutu yo efolonga. On a vu les gens ebele, bato mosusu babi azoyemba te, kaka population. Zela na tomoni na tomoni na baconcert ya Dadju awa, alinga bando oyemba yo eloko mosusu mpe boyi matériel eza stade engumbu ezalaki tellement mpo yo kaka même matériel. Tant tokomi 20h30, 21h, tant bagrade komi kokóma vide, sans mpe komi okóma kitoko. Mata, oui. Sans mpe, c'est-à-dire bato mpe balekaki tellement. Eloko esalaki ya nini? Fally mpe mabeni yango alembese, adose mpe aza na batube oyo ezaki soki abandi kaka, abandi te instrumental kaka nzembo intro, stade ebandi koyembela avant ye, c'est-à-dire alembese te. Kolembese ndenge? C'est-à-dire batube eleki, eza mpe ye moko ya mo, c'est-à-dire intro apamba, bachœur ya bamusicien, ya bachanteur ne ezoyokana te, bachœur ya stade ezodomine. Sikoyo biso bato tozalaki wana na se ya moko, tu as l'impression duro ozoyoka, tozoyoka plus stade. Preuve ane ntango bazoyemba Wenge boyebela, martyr etondi, Fally ayaki na podium. Wenge boyo oyebi te, papa te, ozalaki wana, papa. Wenge boyebela, martyr etondi, Fally ayaki na, Fally azoloba bozela, bozela, mais bato baoyemba na salle baleki na bozela. Fally abanda oloba, donc il a eu le temps po ameka kocalmer bato, bayoka ye, bazela, bacalmer bato, bayembi na gu na bango ti ntango bamonaki balembi nde Fally oloba te, bosala boye te, tokende na boye, tosala boye. Tu vois, non? Donc ça veut dire que bato mpe engumbu elekaki. Omoni, ngai nalobaki awa, ambiance ya concert ya Fally, motu nyonso abimaki wana aza satisfait. Et ce qui me dérange, moto azalaki na stade te nde ye alingaka kosala analyse, mais biso bato ayaki na stade, ngai nalobi tant que professionnel, so tolongoli ki professionnalisme, tokende ngo na mame mame ya Kinshasa, concert ezalaki extraordinaire, l'ambiance est au rendez-vous, kitoko. Lui-même déjà entré na ye ezalaki motu mosusu kutu eloko abandi ozela yango wana, entré kaka Fally ntango atelami, après abimi na ke. Et c'était beau, c'était extraordinaire. Je pense que le gars a réussi concert na ye moko, azali na soutien motu te à part bafan na ye. Et puis je pense aussi que bawarrior bazalaki déterminé. Ah ok, bolobi boye, tolakisa bino. Voilà, concert babiki ezalaki gratuit, mais biso nyonso tomona bato tuna billet boye likolo. D'ailleurs soki eza na concert oyo contrôle ezalaki makasi lokola concert wana, nayebi te. Billet likolo, bato tu bakoti, moto aloba ezalaki gratuit par rapport à quoi? Soki sponsor asombaki babillet mpo akabola baconsommateur na ye bakota, ça c'est pas le problème. Tomoni bachiffre ebimi ti presque 1 million de dollars que Fally encaissé. Congolais lokwaka motema mabe na so babiki, tolandele mpo tobenda ye soki mbongo quoi. Fally est bien entouré, papa. Namoni, j'ai même vu un Ivoirien, un maître avocat ivoirien qui dit que je suis prêt à descendre. Genre avocat international comme bah, mère Maître Dorothée. Lokola lokola mwasi Koffi Olomide et tout. Donc ça dit qu'un avocat international. Maman Dorothée peu international. Abi, donc je suis prêt à descendre sur Kinshasa pour défendre Fally. Sikoyo oyebi combien des avocats na mokilo na mindele baluka bakita. Tolandi Claudie, il a dit soki ekende bameme procès bongo, on va demander que procès wana comme international. Imagine toi que lelo ba interpeller be Fally, babi bakangi ye. C'est prison Makala faut koka ti. C'est qu'il faut koka. Même kobengisi boye asala vidéo na page ndenge non, lobi naozala na parc à Gombe. Tout le monde nzela okotela. Lelo Fally azwi vidéo asabi ke bon. Bawarrior, lobi naza na parka Gombe, nazosenga bino nyonso boya mpo bolakisa, botémoigne mambo elekaki na stade. C'est le parquet, il faut comprendre que jour wana omona bango baboyaki bakota na stade, bayamba 150 000 personnes liboso ya parquet, et puis bazala na liloba moko. Donc ça, so juge a posé question, bango nde barépondre tant que batémoin. Yokelanga eloko oyo, restaurant Business Class VIP Bruxelles. Yeah, yeah! Restaurant Business Class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko, o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant Business Class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant Business Class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant Business Class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de Business Class. Basupporter. Donc normal, faut te ya bango bacomprendre que noko eza époque na ye, faut batika asala cope na ye, et puis eza plaisir et puis honneur mpona biso bacongolais. En tout cas, merci Christian Kimbuta. Christian Kimbota, Christian Kimbota, le célèbre Njula, mais c'est le warrior. Napesi yo mbote. Tokenda soka malema malema. Point na moko maya mo miwe boye, soki ozoloba, otanga bacommentaire, tikela biso ya loba. Lelo ye, lelo ye vraiment ingénieur aopanza ndenge alingi. Tovanda, toyoka eloko moko boye, bato baloba yaka mingi na minoko ya bato ebele ke bafali lelo baza na chance grâce à l'internet, mais bafan na bango mingi mingi baza bato baza virtuel, bamonanaka te. Sikoyo transformation yaki virtuel wana na maye tomonani na stade, yo juge yango ndenge? Kasi yango nautai koloba, Charlie Prince, yo olakisa biso bafan virtuel. Biso ezalaki bafan virtuel kaka motu to alinga asomba bafan virtuel. Sikoyo nayebi te, bafan virtuel bango wana bazalaki na Accor Arena, bafan virtuel bango wana bazalaki na stade ya Tchad, bafan virtuel bango wana bazalaki na Martyr. Non, c'est n'importe quoi, eza bacampagne ya lokuta. Tomoni lelo congolais, il faut ayeba na assure na bavie bango moko batala mpe bayebi ke peti oyo ambiaka mpo Fally asali nyonso bavie basala. Moni banda na vie na biso polo kanga, banda rumbe, banda rumba na bango badaya ti lelo, nyonso basala na carrière na bango, Fally asali yango nyonso. Motu ayebi ke Fally asali elo mo bavie basala te, azonga na émission moko, alakisanga nyonso oyo bavie basala na musique na Congo, Fally asali yango plus pur. Fally alekisi kutu no bavie basala te. Et puis bavie mpo lelo toke tozonga, bavie yango bakufi te, baa mpe na baorchestre kaka. Eloko nini neti bavie basala tomoni Fally? Ata vie moko te abeta sale lokola polo Fally abeta depuis Congo ezalaka. Même papa oyo batiki kobeta na polo te. En États-Unis d'Amérique. Na États-Unis, ata groupe moko te, orchestre moko te ya Congo Kinshasa esala nombre ya batournée Fally asali na États-Unis, eza te. Ata vie moko te aza na frima oyo Fally aya nango 13. Ata vie moko te aza na basingle d'or Fally ana kutu single d'or eleka biso. Loba ye moko, loba papapapapa, toyebi yango epa Fally. So vie moko na single d'or amemela biso. Ata vie moko to aza na disque d'or certifié na SNEP. Ata vie moko to bainvité na bagrammy award wana. Noko toloba bien, ntango nanga musicien congolais moko oyo aza na basponsor lokola Fally, balandaki na nsima lelo, parce que ntango toloba ondire totiki bavie, oloba te bavie basala, ils n'ont rien à prouver te. Bakanga baorchestre, so baza kaka na baorchestre yango ti lelo, barepetaka, babetaka bandule, tozomona awa c'est que baza nanu bamusicien. Il n'est pas encore trop tard. Bavie wana babeta basala après combien d'années? Pourquoi il faut attendre 20 ans mpo babeta esu stade? Fally ozoloa na 16 ans carrière, toke kaka na bavie ya Wenge. Ntango Wenge epanzanaki ti basikisa na bango esili so na 2014 so 2015 awa oyo bavie. Bon, naoloba na ndenge mabe te, na sens ke bavie bakoli, basali déjà te eloko. Père na biso lelo akotia mare na biso zemi, tabota mwana bogar lokola nga, c'est-à-dire que vie akoli déjà. Ngai lelo Naa na bapersonnel nafutaka na peyaka bacar vie na biso apaye yango te, c'est normal. Lelo héritier fo asala makambo oyo Wera asala te, parce que même Jésus lui-même a dit: vous ferez plus que ce que moi j'ai. C'est-à-dire, même Yesu mwa bibo osala koleka no nga nasala. Eh, sikoyo lokola Fally aza na kondima, c'est normal asala koleka tata ne Kofi, koleka bavie tout. Olobi. C'est normal asala koleka tata na ye Kofi, koleka bavie ne tout. Mais parce que même na Bible, Jésus apesi biso moyen ya kosala koleka oyo asali so wana kondima. Sikoyo un bosseur lokola Fally, lelo même ntango bakongolais bazokatisaka baokoyisa, est ce que boomi kotala CV ya Fally? Fally ayemi na baartiste minene nyonso ya Afrique wana, bavie mosusu baluka mpe ebanda kutu ndeni mpo akóma devant vie wana. Sa feat ayemi na basaif Keita, papa, hein? Fally ase bafeaturing na bayusundu, ayemi na bamisien so monene. Sikoyo tolinga tozwa Fally yango lokola azalaki musicien moko ya quartier na biso, musicien moko ya coin moko boye. Est ce que oyebi que lelo bavie na biso, quand je parle de bavie, bon, excusez, je parle pas seulement pour lelo sobi bavie, bato bamonaka Wenge, totie bavie na biso, bapapa na biso lokola bavie Bozi, bavie Bozi Boziana, totie bavie na biso Nyoka Longo, Félix Wazekwa, bavie na biso Awenge nyonso basali na musique. Fally asali misusu kutu ti bakomi mpe bavie batika kosala te. C'est-à-dire, il faut parfois accepter, très jeune, jeune culé, masali trop ya minene. Omoni lelo naloba yango, soki kora wana ezalaka nano, Fally alinga aza nango ata ba 150 trophée kora. Overa bazwa 4. Anga aza nango ata ba 150 trophée, parce que kora wana nde yango, je pense, yango lelo, yango wana ebongo wana lelo ekóma Afrima. Sikoyo na Afrima wana, Fally aza nango combien? Fally aza na batrophée mosusu biso toyoka te, toyebi mpe te, toyoka yango kaka na monoko ne. Et puis même bavieux bayebi ke mwana oyo, yango moni ye moko, bayebi ke mwana oyo kota akenda place aza, biso toza te, faut tondima ti sikoyo ndeni moto abongo bino bolingo botiele babaton na nzela wa sûr, frère. C'est-à-dire que il a tout. Biso babike bavie baza na rien à prouver. Fally nde aza na eloko nini faut prouver? Biso etikalaki stade abeti, botangelanga mosusu. Bavie wana babeta Bercy quand c'était 11 000 places. Fallait kobeta Accor Arena. Moi je dis, fallait aza capable asalo bavie basala te, c'est-à-dire chaque année abetaka Bercy même deux fois. Accor Arena wana. Pendant babomi musique oyo esilisi, oyo musique oyo esilisi succès ya bavie tout tozoganga awa. 10 ans depuis 2010. Mais pendant babomi musique wana esilisi bavie nde yango ekomisi Fally na succès kaka mataka. C'est-à-dire même pouvoir ya bacombattant sur Fally ezalaki te. C'est-à-dire baboyi musique ebeta na Europe, mais noko akendaka États-Unis ndenge alingi. Ntango nanga groupe moko ya Congo bazwa 5 ans vision ya Canada depuis Congo ezala Congo. Sikoyo wana mpe yoka bavie wana mpe na pire esprit, baolinge mpe te, baolinge mpe kaka te, baolinge mpe te mpo makambo Fally asali. Ça veut dire il y a deux choses: soit mikitisa, banda kondima ekumisaka ye na TV, okoma pire petit na yo. Mais soki olingi obimaka, yo oza détracteur ya Kofi, pardon, ya Fally Ipupa, c'est que ozomisambisa. Moi j'avais dit, concert ya stade, fallait dédier yango na Kofi Olomide, na papa na ye. Normalement engo osala Kofi plaisir d'avoir un enfant comme Fally, un fils comme Fally Ipupa, abima jour wana na stade baprésente. Mais tala siko tala sikoyo message oyo Fally apie, abengisi bavieux na ye, bamasa na ye, bacollègue, bancien collègue na Quartier Latin. Omoni plaisir esali obi mpo ani Fally asala. Moi je pense que eza message fort même apesi na Wenge pendant bosala badynastie kuna ya Wenge. Ta vraie dynastie yango wana euto dynastie ya solo elekai na stade devant plus de 120 000 personnes. Eza bongo te, vraie dynastie. Oloba makambo na so na telemi kuna, bakoma otika ozokata ye. Te, na yango na biso vraie dynastie yango wana elekai na stade. Très bien. E Fally asali yango, tobetele maboko. Asangisi bango te na maloba kaka aloba, tozelaka ti lelo ebima te. Lelo dynastie elongo na bana Wenge ekomi na bana Quartier Latin. Sikoyo mpo mona Fally yango mpe azalaka na Fally mpe elembisa ti pendant babengi tata ya Fally akende oyemba na dynastie, Fally alobi te pom te, ngai na kosangisa bango tobeta disque te, bandoko boya na stade. Sikoyo yo oyebisanga na bato oyo omonaki na stade, mona bamotana Kamenga que je sali, c'est un vieux que nalingaka mingi. Bato oyo omonaki na stade basi bakoki koyemba na dynastie pendant ça brille? Wenge babeti koto, Wenge batire koto, Wenge basali boye, mais Kofi Olomide, au lieu de protéger son enfant, voilà, toyoka Kofi Olomide akende oyemba na dynastie. Donc Kofi devait être au stade. Moi je pense que le jour héritier obeta na stade le 25 décembre, honneur eza ya Werrason. Atiango le 25 décembre, jour anniversaire ave na biso Ngiama via ozala na stade, héritier représenté comme étant son père. Ngai je fais partie ya bato bayebisa Wera na palais, bato baotala vidéo so vie bakatela yango na bisi vie na bisi vie so oza na mwana moko aza ya yo oyo fo betela tolo ya Ferre te. Ferre bouta ye na 4 x 4 ezalaka héritier Watanabe. Je fais partie ya bato to na kati ya voiture Sankara nga Wera na bisi na ntango héritier azwi problème ya sextape. Ke na vie wana mwana na yo. Et puis ayebi pe ke heure nyonso mapata obenga tovanda na studio boye bosala vie azaka na téléphone mapata ya Noël mwana ya Noël mwana. Preuve ane ntango héritier aye na matanga moto ayamba mbala moko mapata tuna baquestion ata leli na lipeka na ye. Lelo héritier comme je fais partie ya bato mpe na héritier omoni wana père na yo. Nayebisi héritier nayebisi na bitala ti tovanda na studio tosalaka te vie mikolo nyonso baexerce babengaka tonton héritier koto héritier obiki héritier akanaki bomutu akapenda na humanisme héritier avandaka comprendre abi te wana père parfois c'est apprendre doit laisser maintenant makambo tolobaka eleki kabo te héritier comprendre que wana père nde ekomi ndenge lelo bakomi. Je pense que concert héritier le 25 décembre eza honneur ya vie na biso Werrason. Mais Fally mpe yango nalobi Fally concert wana dédié yango ata na vie Edo Mopatas, parce que vie Edo aza parmi bavie oyo bacroire na Fally. Premier concert na ya déplacer orchestre elongwa Kinshasa ekende obeta na Brazzaville, Pointe Noire, eyaka vie Edo. Ya lokola nga mpe nayaki honneur na concert wana vendredi na asi ntango tosololi na presse toyambani esalanga plaisir. Je fais partie ya bapremier technicien oyo basala concert ya Fally mbala liboso mpo bamusicien na ye babeta na libanda. Donc ça veut dire que c'est pour moi c'était un plaisir. Vous comprenez? Pour moi, c'était un plaisir. Un plaisir aussi. Ceux qui Koffi Olomide a quitté, a dédié à ta concert, on avait Edo Mopatas. Oh, le lot, si le lot, Edo Mopatas, ça sera. Merci, ingénieur. Tout le monde a une analyse comparative en Internet. Ouais, puis, par contre, mais sur ma photo, il y a 2002, un concert à Koutou, Igo de la Forêt. Bah, ça y est, moi, hein, bah, bah, tout ici, on a Photoshop, na, un concert, il y a qui n'a Fally Ipupa. Côté, on a peut-être que Kinois, qu'on a bien que ingénieur, t'es. Eza question moko ya vulgarité, nayebi te yo ozogéra yango ndenge. Kibondoki eza buzoba, naki motema mabe eza buzoba. Na ye moko mpe Fally para na raison, nayebi te ki aigle ne mpe eleki kata ye zoba wana. Eza kibuzoba ti. Eza kibuzoba bozwa. Ndenge alobaka kata ye zoba, c'est-à-dire on dirait le gars a compris que balobaka tellement mabe mpona ki mabe mpe ekomi buzoba parfois. Comment bokozwa ba image ya concert eleki 20 ans après mpo bocomprendre? Bozwa ba image ya le 30 juin tozela ya héritier mpona bika héritier kaka moto akolongola akolongola soni ya wenge oyo héritier ti tozela deux concerts tozwa nano tobanda nano le 30 juin tocompare. Nga naloba concert le 30 juin nazalaki na 47 billets nga nakabola yango bato bayebi bayebi na bandal. Oh, tomoni concert wana kaka 2003 nde bafungoli grille bato nyonso moto nani alakisaki billet lokola ya Fally mpo na bato balobaki concert wana ezalaki ofele e problème te ofele eza likambo te vali lelo foto olobela moko bakabeli oyo ozalaka na bibwa un billet ya 2500 mais longwa bibwa na billet na 2500 mpo kota stade. Ça veut dire que moto akabeli billet fo apesa mbongo ya mai na kolia na komela na transport aller retour. C'est-à-dire avoir d'abord cette volonté ya koya na stade eleki na bato balobaki bakabolaki billet. Kokabola billet ya problème te, ngai naza prêt ya kosalela mutu moko sans billet, eza grande chose te. Batiele gratuit tokabola gratuit atala mpe plan lokola Fally. Et puis bavie nyonso baoloba bango tu bana baorchestre oyo atika musique aloba na biso ke te ngai natika nanga musique mais so bana baorchestre barepetaka babetaka ntina bavili lelo. Vie moko te alobi pardon kota na bongisa te eza te ngai nangi naloba boye nazosenga na bavieux ti mpo bafane baloba au nom de vieux bafane bayebi te bavieux na bango bayaka bamusicien bapatron baentreprise ya baorchestre ti lelo bongo bavieux na stade bakanga yango yo omoni na stade bakomi ke te. Depuis 2000 2000 bato ya 2002 babeta bakobeta esusu te bakomi kuna ke na baancien bakobeta na stade te obaya kobeta ti parce que tomoni tomoni force ya BCBG Maison Mère Adolphe Dominguez Didier Masela bango nyonso na engumbu ya 25 ans bakabwana toleki lisusu le 30 juin fête ya indépendance ya Congo oyo biso na ntango Mobutu bando okabela ngo masanga na babar ofele stade etondi bongo te bavie nyonso tobandi tobandi na vie na biso grand-père Bozi Boziana toye na vie na biso Nyoka Longo Koffi Olomide Félix Wazekwa Wera Sound JB oyo to aza vie mbiaka na musique boza nano na baorchestre boya kobeta stade ofele ti nde tocompare na Fally. Comment esoki bato baolinga kobetama et puis congolais wana problème même basala oyo babeta na poto à part vie na nga big cop Wera Sound Wera nde batika kutu ata Wera alobaka walai totika Wera Sound alobaka ye ata au moins kooloba misu babeta basala wana mbala moko mbala moko mbala moko. Neti nayebi te so na cadre ya réconciliation mpe bana bana quartier latin na wenge tomoni ka mokolo yango ntongo Fally azobeta na pokwa nango kulutu nazo Christine Venjora napesi ye moti na mère mare epa poste video ya phénomène Igo de la Forêt oyo ya 2003 wana. Olobi oh. Kulutu. Parce que sikoyo sikoyo ndenge obandela aposte image. Nyonso omona ye kaka ti ya Wera. Boss Jimmy Bela biso. Venjora napesi yo mbote melimbisa normalement Venjora après oyo olela bato awa nga moko kaka nabebisaka poste image ya quartier latin fala poste image ya Koffi Olomide abeta na stade oposte image ya Werason comment. Na comprendre que Venjo, omoni Venjo ya mwa mosusu asalaka un mois azongaka mpe ndayebi ke akoposte ya Kofi te mpo alingi natia guerre wana te. On dirait ye mpe akotaki kaka na bato bazoki kopostaka image ya Wenge. Et puis botiaka Wera ndenge nini? Wenge baza ebele. Vie na biso Wera son coup de chapeau, mais y a pas de problème boposte baimage ya bato mosusu. Lelo Fally alakisi kata Robino akobeta stade. Tobi ata ata Robino, non, ça veut dire ata ça veut dire c'est que oh, Fally asali déjà tout. Fally normalement aza na monene ya koleka na stade wana beti, mais lelo tokoloba Robino to ba Robino asali déjà na nini na musique, mais lelo Fally alakisi ke même Robino, même Bina Filé, même Gezma oyo ete bakobeta stade wana. Ezalaka une question de organisation et du professionnalisme. Bapembe nyonso ozobimisa yo, donc bavérité nyonso ozobimisa, est ce que ekosunga yo na mosala noki ya ingénieur esalama bien? Nangi naloba eloko moko, frère. Ngai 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 nazoloba eloko moko. Mpona mbongo, toute vérité n'est pas bonne à dire. Epena ya biso bazairo te. Nga sikoyo, ngai na biso obike, ngai naloba na bémission, ngai naza genre ya moto oyo soki balobi na ngai ke leki no aza kuluna, na obalance ye na la police. Très bien. Naza genre ya moto asali, ngai naza genre ya moto oyo père na biso asali mabe na biso na bi papa a osali mabe, parce que y a un problème. Hormis kozala bamboma, naza na réputation na ngai na bana na ngai mpe na mwasi na ngai. Lelo naloba yango, a nasala album Mi-ange Mi-démon Héritier. Pendant nazo travailler album Héritier, nayaka na studio pa Werason. Tu imagines, Héritier asali sextape, naloba yango, makambo ya sextape Héritier, Héritier aza na parquet. Ngai nazalaka studio 2 mois plus, c'est pas Wera narepa Wera na album Héritier. Je dis bien, toyoka bien, moni Mi-ange Mi-démon nyonso boyokaka, nazalaka nango, nalalaka nango, nalamukaka nango, machine na bapareil nango epa Werason. Zela zela, c'est pas mon problème. Na travaille album abina filet, na travaille mpe, c'est pas sorcier Ibrator, mais toyebi nde bazalaka. C'est-à-dire na travaille na Bina Filet na moi, Ibrator na butu, na travaille na Ibrator na butu, filet na moi, na travaille article 23 vie na biso waze quoi. Enge epekisanga te ke vie na biso preuve andenge lelo bakomi mpe bien. Ta sikoyo omonaka ke bamprêtre nange ekomisaka bato bien, engelo bateke vie na biso Koffi Olomide, il faut tobebana na ye. Donc ça, moi, c'est pas mon problème. Soki moto akondima vérité na nga te, amoni kazwa yango problème, ça c'est pas un problème. Momoni cope na biso, cope na biso ezala lokola ya banganga. Oza na choix te. So oyebi ke mboma asalaka bien, oya olukanga kaka mpona tia empreinte mpo tala lelo. Ocomprend? Non, okoluka nonga moto amoni ka oluka ngo basupporte vérité na nga te, mais ya pasi. Sikoyo olingi nasala nini? Nga mpe naya a nabanda ya kotumba mwana mboka. Attends, lelo bato balobaka non, Ferre baolobele trop. Bato mosusu babi biso tolobela Ferre mpo tomoni ke Ferre aza ye moko. Soki Ferre azalaki ye moko, lelo toloba Fally aza na nani? Mais c'est méchant. Fally azobeta stade ya monene oyo bakoka osute. Tomoni ya Wenga, nani aloba mabe ya Wenge? Soutien. Hein? Oyi na poto ozwa soutien. Te, nazoloba Fally. Mais makambo balela esala, c'est la famille, po tomoni après stade de Martyr, mokolo ya dimanche, donc un jour après, tomoni wapi esika phénomène Igo de la Forêt. Omoni bavie na biso. Aprône eloko moko ya réconciliation. Omoni ndeti vie nanga. Ya rabibochage. Omoni ndeti vie nanga Werason, nayebi ye, naloba Héritier, nga naza assistant artiste, nayebi ke oyo eza Héritier, eza Héritier te. Très bien. Ndeti Wata koti kokota mpo na concert ya Wata, bawario baoya baosoutenir ye, concert ekosimba. Vie na biso mpe weraka na problème te. Eza nde bafanatike balobaka. Vie ayebi te, vie aza parmi mpe bato batia Fally poids na nini na ye. Vie ayebi, alobaki yango le 30 ke no tolingana, toyoka Fally Ipupa esaliga. Omoni lelo Fally wana, kombo wana Fally na Congo lelo ezopese. C'est-à-dire que bavie na biso baKoffi Olomide, aujourd'hui quand tu parles de Koffi, Fally Ipupa, ata so oza na Haïti, baoyebisa ono le Congo c'est le pays de Fally Ipupa. Eza honneur mpo na biso. Sikoyo ndeko na biso wana tolinga totuka ye, tozolinga kaka. Ingénieur na koma Haïti te, mabeti eloko Haïti. Te, mais to évolue na biso koyoka par exemple kutu na biso phénomène Igo de la Forêt koprône sur nuance oyo bato ebele bacongolais ebele bazalaka nango te. Tolingana, tosalisana ye kingandi na kingandi. Atangi tangi komba bato ebele, bapeti na ye presque nyonso, bavie na ye, bamaster. Ntango atanga komba Fally Ipupa, sale bato bagangi. Kasi Fally. Olobi? Fally botanga atangaki, bamisusu asala ekangaki ya Fally egango mpo ani bato bagangi mpe, parce que d'autres personnes pensent que Werason mpe atindaka bato baloba mpona Fally. Moi je pense ezalaki ya mpe message moko fort mpo alakisa ke Fally apeti na ye. Mpe A petit na otikalaka petit. Ya ba porte parole entre ba porte parole nga lelo na oloba secret moko boye. Nani? Pi Roger, na oloba secret moko boye. Pi Roger. Papi le Prince. Pi Roger nanu. Papi le Prince. Wera pesa mitindo ba vandise po Pi Roger asalaka émission moko po aloba komoni héritier po na mambo sex tape héritier. Tant vidéo wana ebimisaka azolakisa yango prise tovandi ne boye. Alakisi Wera bi te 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 ekobima ke ngam natindi Pi Roger. Sankara kende mbango osala émission oloba makambo oyo biso toyeba na Wenge te. D'ailleurs direction ya Wenge evandisi Pi Roger. C'est-à-dire qu'il y en a mamusu ba porte parole ba leka ba ba pona Fally tanga avandisaka te ndenge avandisaka pona sex tape mote bimiki eloka vie te. Mais yo oyeba ndenge ntango balobi soki prise avandisaki to avandisaki te, oyeba ndenge parce que so alobi avandisaka ta nga aloba pe. Tu penses vraiment que tu penses vraiment que Werrason peut avoir un problème? Tu penses que Werrason na ye moko te na bi ou bien bato bao penser que Werrason na ki ye moko ki Werra peut avoir un problème avec Fally? Eza bafan nde bazokende. Tozonga na initial question ezalaki ke pourquoi bato bagangaki na salle? Parce que eza Fally, papa. Omoni Fally aza na minute alokwa Michael Jackson ya Afrique. Oh, na biso omoni Fally wana nde ayemba na Youssou N'Dour. Sali asala bafeaturing na bamusicien nyonso biso tomona danger ya minene, et tout le musicien ya Afrique ya minene bayebi Fally Ipupa. Balobaka na bareseau bana bakote mo bakutana ngo même bavie bato oya pe te na biso bavie wana ata invitation pamba ndeti ya baGrammy Award na bazwa nanu te. Barêvaka mpe un jour avandi boye na palais, bayotikela invitation to babangi ye invitation ya Grammy Award. Moni noko wana abeti na bafestival oyo bayebi kaka yemba obenga même bavie babenga bango te. Ndeti likambo lokola bastade yamba liboso te, Fally abeti Stade de France deux fois. Azala invité na anniversaire ya Kasaf, ye moko azala invité na festival akenda ye na Werrason, orchestre mobimba. Soki oyoka ntiki kobeta ndeti na stade boye, eza mbala liboso. Combien de fois abeti bastade ya Afrika? Fally, nga naloba yango, abeta bapays ya Afrique nyonso. No mosusu ata Kofi akoki kokóma ngo nano te, ata tata ne Kofi atiki kokóma ngo nano te. Puis Kofi ayebi, il est fait lelo mpe so Kofi zela na beloko moko peut-être echoqué. Zela, zela, peut-être, zela, peut-être, zela te na manqué respect, na manqué respecté, na manqué respecté. Peut-être echoqué bato mosusu, mais j'appelle le chat par son nom. Lelo mpe basuccès mosusu via osala libanda mpo na Fally mpe, c'est-à-dire baoyambe na deux qualités, Kofi Olomide puis papa Fally Ipupa. Il y a d'autres personnes qui viennent. Tokomi na suka, tokomi na suka, ingénieur. Nakosi mpe. Ozotuna ngai. Te, me nazoloba. Okati ye. Eza na baplace mosusu bazoyamba mpe Kofi étant que Kofi Olomide la légende, étant que papa mpe ya Fally. Po omoni mpenza ke soki esala yango ozala 60 personnes ekomisa mpo 40 personnes eza bawarrior oyo balingaka Fally, mpo babai otala papa ya Fally, il doit être, il faut azala heureux. Merci, ingénieur Alex Mboma. Ah, ingénieur, mais mikolo baclient bazoya na studio. Oyebi nga naloba yango déjà que nga nasalaka, bainvita nga na émission etaki un ingénieur de son professionnel, et moto aza na posa service na ngai ayebi ke oya na studio tosala, qui n'a rien à voir na mambo na oloba. Parce que lelo soki motu moko héritier abanda concert oyo oloba mpo na héritier na oyela nga na oyo tosala émission où je expliqué mako Miel alobaki enge oloba te. Soki Miel de son amoniki ya koya na studio na ngai te mpo nga nalobaki bongo, nazala déçu, parce que makambo ya TV eza ya TV, ya studio eza dehors wana, eza cuisine, eza ndenge elambama, eza mamosu oyo amoni ke oya to travail, pas de problème. Elongola mboma te. Nayebi so eloko moko moko kaka ya moke avant tosilisa. Oyebi bato nyonso batravaillaka na Fally Ipupa, soki yo Valdi lelo oke na Poto, est ce que oyebi ndenge kaka olobaka makambo ya Fally? Image bamono kaka na image ya Fally Ipupa wana na paye na bi bamono kaka na image ya Fally Ipupa na bika ndenge olobaka peut-être makambo ya Fally Ipupa boye. Ba voilà, ndenge yo olobaka mpe makambo ya Fally Ipupa, c'est-à-dire ndenge olobaka vérité sur Fally Ipupa, bato soko balingaka. Oyebi lelo kende na mboka moko ya mipaya na nkombo ya Fally Ipupa nde baoyamba. Moi je te dis, moi je en Côte d'Ivoire, quand tu dis que tu es congolais, moto ayebi biso bamaka le frère de Fally. Biso tovanda na bamasa nanga, bamasa nga baJules Kao que je sali. Bovandi na kati ya maki maki, eza lokola babar nde tobengaka. Bovandi na kati ya maki mo bosololaka lingala momi mo ayo kosi ye pe ke non, moi je suis le cousin Fally Ipupa. D'ailleurs lui, sa maison est là, moi c'est de l'autre côté. Nayebi so ata azalaki mokolo bar, ako préféré akanga ne kutu bar, bato babima bavideo ce qu'on a vu. Yango nazoloba no siko neti nga soki lelo bato moko bavandi, soki lelo bato moko nga lelo na Kinshasa, vie na nga Werrason, vie na nga Werrason abimisanga liboso ya bato, alobi ke nazwi mwana oyo depuis Côte d'Ivoire, Gabon, na ye ne awa na bi faut sala awa, esalanga bien. Il y a eu des gens qui m'ont appelé, il y a eu des gens bazwa crédibilité wana epa nanga. Soki lelo bato bamoni ke nazala par exemple ingénieur warrior, mais nandimi naza quand même. Napesa natuna question moko, nayebiki batunaka te, pardon. Batangisa esika mona classe te, tuna. Bon, na Messi bayebisa oke yo mpena oza mokala ya Messi to Cristiano Ronaldo, na bayebisa oza mokala Trésor Mputu. Opona oza mukala na. Ah, ndenge alingi na mbongo. Messi mama mindele abakabaka te. Te, toloba nona te, toloba yoka. Bayebi so ba OK. Bayebi so ke yo oza agent, yoka. Toloba bayebi so ke yo oza agent. Yo oza agent. OK, yo oza agent. OK. Yoka pardon, pardon. Mukala trésor mputa bien importance ya mukala. OK, zela. Zela bongisa question. Yo oza agent ya Messi, Cristiano Ronaldo to oza l'agent trésor mputa pona nini? Te na longo mpe kotaki ya na leki donc kende kota ba Cristiano. On comprend donc ça veut dire mukala. Te zela te te agent na bongisi. Ça veut dire que ngai so ba biso nga na ingénieur warrior. Mais papa warrior yango ya nani ya Falit. Et bien binga le son na kiti na mboka mona bi que je suis l'ingénieur du son ya Fally Ipupa. Combien de groupes vont chercher à travailler avec moi? Usurpation d'identité, ça là on peut déjà. Te moi nga na loba mon de business ba mbiakati. Nde ba vieux n'ont rien à prouver. Loba na nga na prouver ni na Congo. Nga lelo so musique ebetaka na bar 100 85 ovandi na bar obandi mpena babandi 16 heures tilobi na ntongo 85 nzembo 600 nga na sala. Mais Richard ana studio yebi. Nangi te na dévoile yango. Richard aza na studio oloba te parce que une grande partie ya album na sika yo mpo ozala oza te, eza déjà puisque na banda déjà baprogrammation eza que abandaki na explique détail te, eza kaka que donc directeur programme aye fo journal ebanda. Héritier aza ngai. Filme na filme ba Aidor Bokwala. Naza assistant artiste, donc héritier aza ngai. Alors merci na assistance à Aidor Bokwala ya pembe certifié, merci na Mais oloba na Aidor Bokwala, mai oyo amelaki jour wana na stade, amela yango lisusu ta ponaka mai ya kosomba. Wa basachet. Nayebi te, Aidor mai wana amela bomona te nana bato babenganga mai nini yango bosala Aidor. Bandeko, tosaka Aidor eza ke ainterviewaki Fally Ipupa, interview wana eyambuyaki vi na ye mobima pendant 3 jours. En tout cas merci, merci na Yemei Cédric Lilian Mawe la bière internationale ya Falon Lufuma madame na pesi bino mbote depuis les États-Unis d'Amérique. Merci na Igor Makalamba le célèbre Njula qui se respecte depuis les États-Unis d'Amérique. Merci na banyo so bazwaki libako kotala biso, mère na ngai Lisette Loboko, Lisette Loboko, Lisette Loboko, babi Loboko epesaka bakata yango te, mère na ngai Lisette Loboko na Champagne wana nyonso États-Unis d'Amérique. Merci na banyo so oyo batikaka biso te. Lokola Yemei Merveille Kimbuta, Merveille Kimbuta, Merveille Kimbuta, babi United States of America, napesi yo mbote. Mikolo bato state yango bakoti fort, baosola mpe bien lokola mama naso ba Lisette Loboko. En tout cas napesi yo mbote mais batalaki biso, boza ebele, boza ebele ya kosakana te. Mikolo mpe so badose bino mwa moke mpo bato mosusu bayebi mpe kaka nakomi kaka bafanatisme. En tout cas toyekola yango nde mama ekendelaka. Merci na ye Hervé Malenga papa français, merci na papa Firmin Matoto ya mama Iguette Mulunga. En tout cas père aza na Kin, makambo ezokende vraiment bien kosakana te. Merci na ingénieur Alex Mboma ndenge ondima kozala na biso. Merci na Aris et Safa, monsieur le warrior ye na Kinshasa akabaka derrière lokola bato Hollande, napesi yo mbote. Merci na Ose Mokulu qui était derrière la caméra, merci na Whisky Ushila à la régie finale. En tout cas bosabonner sur moi, c'est vendredi. Papson Makungi, omoni Ken Piana aye yo ndo ya Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.